ndenge kaka momesano ndenge ya momesano mwana nkongo soki angazwa liloba esengeli na ye à se présenter devant bandeko na ye, devant tata nzambe, devant bakulu bamwela Congo, devant bisimbi byanti idi na mono nkumbwa me baheli zintidi ngudi ame vwilu muluvila la makaba yesedi ame vwilu muluvila la mazinga muno imwe makaba mazinga yenge kieno makesa munzila Congo yenge diaka yenge mutatu kya mase mbote mingi na bandeko nyonso oyo bakulanda emission oyo mbote na bino kimia ezala kati na bino na yango nazali kozongela lisusu soki moto alingi kotala ba video nyonso malongi ma bukongo esengeli na ye atala na YouTube ubeti Tony Manisa pai wapi ba video nyonso ezali oke na Facebook obeti dintidi ba elele pai nyonso pai ba video nyonso komona na Facebook pe na YouTube matondo na makesa nyonso matondo na ba nyonso oyo bazali ko bunda penza pona libération totale ya Congo nakalisi lelo na yeli bino mateya ya l'ère du verseau mateya ya tandu kia kinati maza pamba te
bato ebele bayokaka kaka tokomi na ere ya verso, tokomi na tandu ya kinatimaza, kasi bayebaka mpenza te tandu ya kinatimaza azali nani, tandu ya kinatimaza ezali nini, verso azali nani, ere ya verso ezali nini. Nakanisi lelo tokomeka ko expliquer maye o etali ya ere ya verso. Pamba te bozali komona awa moto azali awa azali kosopa mai, yango tobengaka verso, porteur ya mai, momemi mai. Kinatimaza, kinatimaza. Sikoyo tozali na tandu ya kinatimaza. Pamba te bozali komona bakombo mususu oyo elingi moto oyo na ba numero. Pamba te ba numero na tika kapona ko éclaircir ba constellation o de bengaka constellation di kabuyoti na Kikongo, constellation ezali na français. Pamba te constellation ezali groupe ya ba étoile. Yango tobengaka constellation di kabuyoti ezali bambwetete mingi soki esangani ekomi di kabuyoti. Kasi ba constellation wana ezali ebele na mahanza oyo tobengaka univers. Bambwetete ezali ebele na mahanza, kasi tozali na 12 constellations ya zodiaque. Yango na tie bokomona ebandi na 1 awa ti na 12. Tunaye mabunu kumina bole manziwa. Kanzu unuki aki tunavovela mbwetete za kinatimaza. Mbwetete zozo kizivanganga vava ntoto. Baituali wana oye sangana esali kinatimaza esalaka nini awa na mpinanza na biso ntoto, na planète na biso ntoto. Sikoyo tozali na tandu ya kinatimaza. Tandu ya kinatimaza ebandaki banda l'an 2000. Tandu ya kinatimaza ekosuka na l'an 3999. Donc tozali na 20e année ya tandu ya kinatimaza. Ebandi kaka sika tandu ya kinatimaza. Tandu ya kinatimaza ezali nini? Ere ya verso. Verso ezali nini? Verso azali simbi moko oyo tokobenga ange moko azali na likolo oyo azali ko influencer la terre na moment oyo tozali na ère oyo tozali. Donc ère ya verso ezali ebandaki na l'an 2000 et aussi l'an 3999. Donc, ce que tu as dit, ah ouais, c'est 4000. Donc, ère moko, et ça là qu'à 2000 ans. Donc, ce que tu as dit, ah ouais, ère ya poisson, ti na verso, toza na 2000 ans. Si vous avez un verso, ti tokende na nantaba toza susu na 2000 ans. Awa tozali na 20e année
il y a air, il y a verso. Bokomona la terre awa tozali na le soleil o domengaka ngwentangu awa tozali na 12 planètes. 12 planètes. Tozali na 12 constellations ya zodiaque. Awa tozali komona ngwentangu. Awa tozali na Hangia. Hangia ezali planète ya liboso. Mpinanza ya ntete yitubokelanga Hangia. Donc planète ya liboso oyo tobengaka Mercure na français na kikongo ezali Hangia. Planète ya mibale oyo tobengaka Vénus na français na kikongo ezali Kazayu. Planète ya misato mpinanza ya misato oyo tobengaka Mama Ntoto na français tobengaka la terre. Oyo ya mitano tobengaka Kavita na kikongo na français tobengaka Mars. Oyo elandi tobengaka Kizaka na français tobengaka yango Jupiter. Oyo elandi Saturne na kikongo tobengaka Kimbenza. Oyo elandi Uranus na français na kikongo tobengaka Lukazi. Oyo elandi Neputo na français Neptune. Oyo elandi Nengilu na kikongo na français ezali Pluton. Oyo elandi Nukada Ndaswa na Ngoswa na français ba Ceres ba kombo mususu na posani. Donc tozali na 12 planètes kobanda Hangia ti na Ngoswa. On a 12 planètes. Mais natie ba flèche natie ba rayon oyo ezouta na kinati maza ezoko influencer la terre et qu'on influencer la terre pendant 2000 ans. Makambo ezosala na tandu oyo ezali ndenge moko te na makambo esalamaki na ère ya poisson. Ère ya verso ezala na makambo nango, ère ya poisson pe ezalaki na makambo nango. Pamba te tozali na ba étoile. Pamba te dikabu yoti ezali groupe ya ba étoile. Constellation ezali bétoile mingi esangani esali groupe nde tobengaka constellation. Kasi na kinatimaza boya komona ba boule oyo na tie ya rond oyo ezali ba étoile oyo esali kinatimaza. Pamba te na kinatimaza so toki totanga toya komona ke tozali na 16 bétoile ezali 16. Kasi na tie na relier yango sali figure oyo. Mais na likolo oyo eza invisible tomonaka ba étoile. Kasi ba étoile oyo tomonaka forme ya mutu, forme ya nyama, forme ya eloko te. Kasi ba initié ube bato ba kotela yango ba classe ya solo bato baza initié ba monaka ou bien oyo biso tomonaka te. Na yango kinati maza ezali na forme ya mutu azosopa mai. Maza azosopa mai. Yango na ekeke oyo bokomona ba inondation, ba destruction, ba nini mai ezosala mosala nango. Mais bobosana te tozaka na 20e année ya ère ya verso. Bétoile oyo to réalisaka te to yokaka to monaka bétoile to monaka moyi to niataka mabele to tambulaka na mabele kasi to réalisaka te mosala ya bétoile mosala ya mabele mosala ya moyi.
esengeli na biso to réalisaka betoile wana eza nini ezalaka wapi tomonaka me étoile eza nini moi eza nini pamba te mabele oyo bomona tomonaka ezali munene toyebi kasi mpona koréalize betoile mosala betoile esalaka lelo komeka koyebisa bino bomonaka moi oyo tomonaka moi eza munene ya kosakana te me tomonaka wa moke moi oyo tomonaka wana système solaire oyo ezali moi na baplanète na ye 12 baplanète nyonso euta na moi na yango moi oyo tomonaka ezali environ 149 millions de kilomètres moi oyo tomonaka bulu wana 149 millions de kilomètres. Sikoyo kobanda biso pona okende na moi 149 millions. Mais botela nde tomonda ka moke. Nzoka moi ezali munene ya kosakana te moi wana bomonaka wana. So to biso mokili na biso toza nango to kotisa nango moi na moi to comparer ezali environ 109 fois plus grand que la terre. Moi wana bomonaka ya bulu wana. Bon, imaginez ce qu'il y a 149 millions. Tant que vous avez poussé, moi, je comme un moi, je suis distance ya kubanda awa tina moi 149 millions de kilomètres. Sikoyo, soki tozui distance kobanda moi ti na 9e planète na pinanza ya 9e o de benga nengilu tozali awa environ 5 milliards 920 millions de kilomètres 5 milliards ya kilomètres kasi pokoya komona oyezali mateya ya mokolo mosusu ndenge ba oyo nyonso etournaka o tobengaka rotation et rotaka autour de la terre etournaka autour de la terre kasi pinanza na pinanza atournaka selon distance oyo aza nango na ngwenta yango oyo tobengaka moi biso awa na la terre tozali na 365 jours. 365 jours ezanini. Photo yebaka. Jour ezanini. Jour ezali. La terre, mamantoto, soka tourner autour ya yemoko. Il a dit c'est un jour. Donc, c'est ça un jour, moko. Lumbuki mosi. Kasi, mamantoto, soka tourner moi. Tour complet. Une année. Yango une année na biso awa, ezali 365 jours. Na distance ya 149 millions de kilomètres de zanango na moi, na ngwentamu. Kasi batu oyo bavandaka na nengilu. 5 milliards ya kilomètres. Tango etournaka, moi tour complet. Il y a une année, il y a Pluton. Ezali na 248 ans. Donc, moi, abotami na mabele awa soka kokisi une année, 365 jours, mais moi, na ndenge ya makanisi na biso soka abotami na Pluton, une année ya moi na wana, ezali 248 ans. Botala sikoyo bo imaginer, mangitukulu a Congo asala na mokili. Tozali kokende pona tomona monene sikoyo ya Kinatimaza. Kinatimaza ezali groupe ya ba étoile. Ba étoile oyo tomonaka mike.
kasi betoile wana ezali minene ya kosakana te pamba te étoile oyo ezali pembeni ya système solaire ou bien étoile oyo ezali pembeni ya soleil pamba te soleil ezali la petite étoile oyo ezalaka proche na la terre lokola biso tofandaka awa kasi pembeni ya la terre pembeni ya soleil étoile oyo ezalaka pembeni na bétoile oyo nyonso tomonaka likolo tobengaka yango Proxima du Centaure. Proxima en français du Centaure. Pamba te ezalaka misato me tozwi moko Proxima ezali na A, B me tozwi Proxima du Centaure. Étoile oyo ezalaka proche pamba te d'étoiles eza des milliers d'étoiles kasi Proxima ezali pembeni sikoyo Proxima wana distance ya soleil yango ntango na Proxima ezali na 4,244 années-lumière kuna kutu ba kilometre ezali lokola tosambwe totiango na année-lumière. Distance ya kobanda mama ntoto ti na Proxima eza ya kosakana te pamba te distance oyo kuta yango etango na awa eza ke tokufi déjà kasi oyo année-lumière bato comprendre bien te année-lumière totiango na bakilomètre année-lumière so totiango na bakilomètre ezali année-lumière moko ezali na 9, quelque chose, mais surtout arrondir 10 000 milliards de kilomètres, année-lumière, mon corps. Donc 10 000 wana fois 4, surtout arrondir comme on a 40 000 milliards de kilomètres pour la Proxima, étoile ou eza pembeni. Kasi bétoile oya kinatimaza eza pembeni te Proxima eza pembeni me bétoile oya eza musika ya kosakana te sikoyo bo imagine bétoile wana oya pembeni eza 40 000 milliards sikoyo bétoile wana na likolo esa composition oya 16 étoiles esali constellation moko oyo tobengaka kinatimaza sikoyo na étoile moko ezali na simbi nango eyalaka yango simbi oyo edijaka étoile wana eza lokola biso awa mama ntoto tozali na nemukulu ntoto adirijaka mabelo tovandi tozali na manihangia adirijaka planète ya liboso tozali na mani kazayu tozali na mani kavita tozali na manizaka tozali na mani mbenza donc ezali simbi oyo spirituel alati planète lokola nzoto pe ezali ndenge moko na simbi alati lokola étoile oyo nzoto sikoyo bazali 16 simbi 16 basali kinatimaza me kinatimaza wana azali mahasimbi donc simbi kia nene oyo tokobenga neti egrego ya basimbi oyo nyonso ezali na forme oyo yango nde tobengaka kinatimaza sikoyo bokoya komona kobanda première planète, kobanda moi tina dernière planète. Étoile ezalaka na kati te. Pamba te distance étoile ezali somo koleka par rapport distance kobanda awa tina suka. Bétoile ezalaka au-delà. Na yango oyo kobanda soleil tina étoile oya suka 12e étoile ngoswa yango tobengaka système solaire oyo tobengi na kikongo nzalowa monde solaire nzalowa
kasi soki tozwi nzalowa tosangisi yango na bambwetete nyonso yango bambwetete nyonso ya univers te kasi bambwetete nyonso oyo ezalaka na galaxie yango galaxie lobengaka na kikongo kisanganza. Sikoyo boimagine badistance oyo ezali kaka na galaxie oyo babengi na français la voie lactée obiso tobengaka na kikongo nzila zombo. Botala sikoyo badistance oyo ezali na galaxie parce que tozolobela kaka sikoyo verso awa masimbi oyo tobengi verso kasi simbi oyo azali na bwetete moko eza pe na makambo nango bambwetete oyo ezali na kati ya verso ezali bambwetete ekangama te ndenge bozali komonela yango awa oyo ezali figure oyo ezali image pamba te bokoya komona na 2000 ans oyo tokoti tolekaki 2000 ans oyo ezalaki ya ere ya poisson tanduki ya banionzi. Sikoyo kolanda verso tokokoma na tandu ya nantaba. Donc na tandu oyo tozali biso nyonso tozali na ere oyo ya verso muta kokoma na ere ya nantaba zate pamba te tozali kaka na 20e année 100 ans kutu tokokoma te 120 ans 200 ans tokokoma te bongo 2000 ans. Mais eloko naza nango esengo eza nini na tandu oyo pamba te kinatimaza nantaba ntango ekoya nsima nango tokolanda nini pamba te tobandaka yango nantaba azali 11e na classement ya bana ya nzinga pe nantaba azalaki 11e pamba te mwana liboso azalaki nkamvu mwana mibale ngoko mwana misato bansimba mwana mine nkala mwana ya mitano nkosi mwana ya 6e azali mwenze 7e kitienga 8e nkutu 9e madionga 10e nantaba 11e kinatimaza 12e banionzi 12 bana ya nzinga bazalaki ba reflet ya constellation oyo tobengaka mabundu manziwa. Mabundu manziwa bango nde basalaki musala na bango na bana ya nzinga 12 oyo bazwaki kombo ya mabundu manziwa oyo kobanda na nkamvu ti na kinati na banionzi. Sikoyo oyo eza mangitukulu oyo ezali ya somo ezali nini kinatimaza bomonaka betoile moko eza likolo betoile nyonso te eza kinatimaza betoile tomonaka bainitie bakoyebake bazomona image ya nantaba bazomona image ya banionzi image ya nkamvu belie image ya ngoko toro image ya bansimba jumeau image ya nkala cancer lion vierge balance scorpion sagittaire capricorne na verseau image ezomona mais betoile sangana na kati awa boya komona betoile mosusu ezali pembeni awa mais ezali na kati ya verseau te pamba te betoile oyo eza na kati ya verseau ezali oyo mais partout awa betoile ezazaza mais eza na kati ya verseau te pamba te betoile mosusu oyo ezalaka na alliance mpe na biso toza na mbwete eza minkuna nguba toza na mbwete eza kibele teke ya nene kibele teke ya fioti mbwa ya fioti mbwa ya nene mbwete ya mbemba oyo tobenga ba petit chien, grand ours, petit
ezali ebele serpentaire, tozali ba mbwetete ya aigle, tozali ba ezali ebele, mais oyo ya zodiaque, oyo tobengaka mabundu manziwa, yango ne influençaka la terre oyo biso tovandi après 2000 ans. Sikoyo ya esengo pe ya pasi ezali nini? Na likolo baponaki prophète, baponaki mtumwa aya kodirige tandu ya kinatimaza, babi yokende kozala longi ya Kongo, bapesi mvoila. Pamba te bozomona kinatimaza asimbe loko moko lola arc. Tozali na mbila pe tobengaka zangula mvoila kuya lendo, ne kinatimaza zangula mvoila kuya lendo. Ina bedisa mviteza zoza kimfuni ya mintantu ni makesa mabundu ya Kongo. Yetu etikulomba munata tembo kia ngolo kina wunga munsi yetu ya Kongo. Ye bedisa mwaza zoza ntantu zeti tata manatomba menga mantumwa. Ntumwa na nani? Yende baponaki mumazulu aya kotwadisa aya kozongisa kati opa Afrique va kiandu kia nzitusu. Ine mwanda nsemi. Imaginez-vous bambwetete oyo bozali komona oyo ezali awa 40 000 milliards ya kilomètres. Mais par exemple, oyamona mbwetete oyo na mbwetete oyo environ 700 années-lumière. Oyo ezali 4,2. Mais oyo oyamona 700 années-lumière. Si vous avez 700 wana, vous multipliez fois 10 000 milliards. Et puis c'est combien? Distance ya kinatimaza te. Distance kaka ya oyo na oyo. Si vous avez oyo mususu omona 90 années-lumière. 90 fois 10 000 milliards. Si vous avez kaka na kinatimaza. Allez, bonsoir kinatimaza mobimba. Kobanda awa ti awa eza na combien de années-lumière? Wana moko. Bon, bosangisa ngo sikoyo 12. Et puis si distance ya ndenge nini. Donc distance oyo ya bambwetete ya kinatimaza eza mulai par rapport mutakuti na soleil ti na ngoswa. Parce que kobanda na soleil ti na ngilo wa la Pluton, on a 5 milliards. Mais bambwetete oyo kake kangama 700 années-lumière. Si ko yon atangu oyo, boyebi ke ba prophète bayaya ndenge na ndenge bantumwa oyo biso. Si ko yo biso, tozana en tout cas biso toye tozongisa kati opa Afrique va kiandu ganzi tusu na kiti nango ya respect. Mais loko esengo zanini, ne biso bo réaliser kango, soki boyeba kango, soki bo imaginer kango. Biso tozali batu oyo to traverser kolongwa air mususu to kotina air mususu bantumwa nyonso batu nyonso biso yebi a part batu baudaka na nkamvu na Egypte bakena ngoko bakoti balembemba zulu bazalaki na kinati maza ba mama mbangala bakotaki be ba 220 wana peut-être pe mama mbangala zalaki kaka na banyonzi. Kasi bantumwa na biso baleke belé. Mais lelo tozana ntumwa oyo auti na biso na banyonzi akoti na biso na kinatimaza. Donc toleki penda air mobimba air kaka te tozali batu oyo pe kubunda mvita mpuluso Congo to changer lisusu siècle. Toti na 20e siècle tokoti na 21e siècle. To leki siècle, to traverser siècle, to traverser pe air. Et pe sami na batu nyonso te. Kasi sengo na biso air oyo oyo balobaka au temps prévu par le Seigneur. Mungangu ya sila mfumu mwetete
si ya kulumuka ku Kongo. Mwetete ya longi ya Kongo ne makandala. Longi ya Kongo ne makandala. Bika nkumbu aku ya zitu swa. Balobaki na ye yo kende muntangu ya sila mfumu. Na au temps prévu par le Seigneur, na ya verso. Ne mutu mwindu akozonge la kiti na ye ya respect. Kaki eseko? Est-ce que vous réalisez que biso to traverser siècle, peut to traverser ère. Nantumwa oya uti na biso na ère mususu, akoti na biso na ère mususu. Na yango bozonga sima, bo réaliser pourquoi ba pona kibino bo bunda bitumba. Pona kozonga sa katiopa, Kongo de ntotela, vakiandu kanzi dessous. Tandu kia kinati maza ezali kosopa mai eko sukula mabe nyonso oyo eye na mokili. Bomoni ba eliminasi bakomi kozwa balingi ba bandula mokili. Vaccin kozala obligatoire. Makambu tout kozala contrôler wana selon bango. Kanti muntangu ya sila mfumu katiopa kina vutuka va kiandu kianzi tusu kasi makambo bazali ko proposer makambo bazali ko luka ezale contraire que makambo oyo batindi ntumwa ube makambo ya bayindo ezongisa mukili na kimia bazali ko sala nyonso kansi mu mazulu nsilulu zasila mfumu zinalungana mutandu kia kinati maza. Na yango bika muntu kakivedisa bika muntu kadi ngitsingila boyoka muna sango tozalika na 20e année etikali 3380 ans 3980 ans. Et tikali pona tandu oyesila. 20e année. Kasi tosala nyonso na tandu oyo maman masila mfumu malunga na paseke biso to leki deja oyo batila ki biso. Zangu la mvoala kuya lendo tandu kinatimaza soka zangu li mvoala ya lendo aningisi. Soko zali awa mukilo komona ngote. Tala bambwetete ndengi tomona kama bambwetete ya mike. Kasi mwetete wana oyo tomona kama muke. Na soleil oyo ezali 109 fois plus grand que la terre. Mwetete wana ezali 1200 fois plus grand que le soleil. Mwetete. Ba mwetete muso zali 1450 fois 1000 parce que mwetete za munene ya kusakana te soleil za muke la terre za kumuke. Bo imaginer so grandeur ya kinati maza. So lokena ba nyonzi awa ba nyonzi za kana 18 étoiles. Nantaba oye koya azali na 9 étoiles mais ye azali na 16 étoiles. Toza na tandu ya kinati maza. Maza esalaka nini? Esukulaka. Tandu ya kinati maza eko sukula mabe nyonso. Soki to koti na losambo, to beleli bakulu, to beleli kinati maza, makambo na bango nyonso bazosala wana eko suka manamai. Fumu kimbangu ya ndivo. Oyo nyonso bako oze. Tangu Kongo bako se lever. Bakozala englouti sous les eaux. Sous les eaux. Mutandu kia kinatimaza. Na kanisi pona lelo tosuki awa. Bika muntu kakivedisa. Kadi ntilulu za mfumu zinalungana. Kana kuzingila kia kukia. Bika lusaku mnulo wafua iba moyo wa sikila mubeno. Ingeta. Ibobo.